Mikolo, solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV. Kilongo TV. Zilanzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kampa Zilanzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kampa Mononzambi ngeti mona malweti vanganga sadile Et bien voilà, toza awa na sanatorium topé na hôpital général et à référence ya Makala ou babengi sana et tu na ngamba morgue wa pesika tu pour na lever ya corps ya papa Paul Toko o atiki biso to banaki reportage lobby na VM mortuaire et les lots toza ana lever du corps exposition et ezala na espace bozo mona espace ya hôpital ya sana awa nde toko le Papa Paul Toko azaki nani to pesa biographie na lobby lelo toko meka susu ko bandela quelques lignes ya biographie kasi animation et ko sali mabongo na Kimberly wa pesika to kenda kotika Papa Paul Toko ne kuke na ye ya suka tozamba papa awa na meka ko sabani ba susu o bazan awa voilà moi ye bongo mwana ya papa bonjour mon frère bonjour Kimi ezali papa ah, merci beaucoup. Bon, pour la liwa par Paul, et bon, tout d'abord, ils en ont nous passé, ils ont aussi dans mon thème, parce que papa, dès dans le témoignage, tant que nous avons papa, c'est parce que il était à Botanga, mais à Zouakanga, banda Boumouana, depuis 1988, na Kola Nanda Kouana, donc gloire au Seigneur parce que tous 8000 et pas naïe. Sopé Lelo, na titre, on a comme en tant que pasteur de Dieu, et ça lui pour na témoignage ya ba parents na biso wana en tout cas na témoignage donc ya moni na uti musika donc na sali 3 tours na yaki na zongi na ye lisusu parce que nenge ko rater ko mona nzoto papa na biso te donc ina mukuse na ko passe kaka na mutema na ndenga tiki biso mais loko les mo kano na nzambe moko azwa na ye lokumu na nyoso. Comme on a papa José Ntiala, wana papa Paul a le beau frère nangai. Papa nanga disons abotami, papa abotinga abotami, après maman oya aboti moi sinaye à l'andi la sima. Wana quoi beau frère nangai. C'est belé là. Nous avons souvenir ni nous garder ya papa Paul Toko atiki biso. Souvenir on a gardé mingi po hier azaki le quoi motomo na côté mais beau-frère le quoi qui chef le quoi mukonzi bango ko sako au sangisa bango ndikono so mimbali no sutu na basi ya ki quoi mukonzi na bango so li kamezali yem ndazo ko souvenir makasi na zango pona ya ndi yango wana. Merci. Paul Toko, la veuve qui est là, elle est douleur ya ko perdre ya emolongani eza vraiment pasi muto ozali netango molai atiki biso pe akei tokoloba ko boni tokomisa kaka nkolo papa Paul azaki bongo mosali na nzambe na église catholique na paroisse Saint Jean-Baptiste na Bumbu soki na bosani te nebite na mekolobisa pe ba mama c'est vrai la veuve Saint Jean-Baptiste na Bumbu bisika pazaki na chorale et vrai pendant 47 ans na chorale na moi maman pa yebi papa mo témoigner pe mbo témoigner kombo na maman Constantine Constantine bozandenge ni na papa Paul atiki biso aza grand frère na ngai
kola na bino ti bokoma bampaka kulutu na age bokomi na yango nini ogarde souvenir ya papa Paul? Naza na ba souvenir na ye ebele. Naza na ba souvenir na ye ebele. Kasi nasengi kaka molimo na ye pema na kimia. Si vous comprenez, maman, ce qu'on a dit après Yaya Naye, ils sont vraiment tristes. Je ne vais pas faire parler la veuve parce que voilà, la veuve est là, bazo peut s'embotter, bazo yambaye, bazo encourager. Papa Paul est un catholique, bolongani naye, azaki pour armée d'Israël, parce que Nzambe na armée d'Israël, azaki libala basal na Nzambe. En fait, tout ça awa. Sanatorium sima awa tokokenda soki corps ebimi ekozala exposé awa cérémonie nyonso ekosama awa sima awa tosa lever du corps toke na ekukene ya suka na Kimberley toza awa na tanki futa tokoba reportage na biso Kilongo TV. Nzila Nzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa. Nzila Nzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa. Mono Nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena. Mono Nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena. Mabanza mameki mabanza menoko. Haleluya. Zila Nzambi kezi la zenoko. Itisani langa koso utangudira mambunga nemuketika. Mabanza mameki mabanza menoko. Zila Nzambi kezi la zenoko. Itisani langa koso utangudira mambunga nemuketika. Gekwa dibundu mukya mawetita Nzambi kakena koko. Gekwa dibundu mukya mawetita Nzambi kakena koko. Wetisola nzila iu nasadila tilanza bivo ya satana. Wetisola nzila iu nasadila tilanza bivo ya satana. Mabanza mameki mabanza menoko. Haleluya. Zila Nzambi kezi la zenoko. Itisani langa koso utangudira mambunga nemuketika. Mabanza mameki mabanza menoko. Haleluya. Zila Nzambi kezi la zenoko. Itisani langa koso utangudira mambunga nemuketika. Papa Toko est né le 21 avril 1943 au village
Kisakungungu, groupement de Mbatampangu, secteur de Kibambi, district de Lukaya, Congo central. Il était fils de Papa Pouloulou Toko et de Maman Thérèse Salou. Il était quatrième d'une famille de 5 enfants. Il fit ses études primaires et secondaires à l'école Sanda dans les territoires de Kasangulu, Congo central. Marié en 1971 à Madame Myriam Kitansaka. Ils ont fondé une famille de 6 enfants, dont 3 garçons et 3 filles. S'agissant de sa vie professionnelle, il a été engagé à l'OZRT, la Voix du Zaïre de l'époque, aujourd'hui la RTNC, en 1964, comme technicien éclairagiste à la direction télévision. Jusqu'à nos jours, il était cadre formateur et fonctionnaire. Papa Togo, chrétien dans la foi, il était membre et fidèle de l'Église catholique, paroisse Saint-Jean-Baptiste de Boumbu. Il a servi son Seigneur durant son pèlerinage terrestre à la chorale Saint-Jean-Baptiste durant 47 ans. Papa Polo, il était père de la charité, aimable à tout le monde. Adieu Papa Polo. Pesoki azali makasa kosala 80 oyo ezali nzambe alaka yango soki ngolu na nzambe kozala okoki 60 ans mais 70 ans 80 ans ezali koleka lokola mopepe penza soki olani na 13 bazali koloba ite nzambe lakisa ngai nayeba kotanga mikolo na ngai bana nzambe mbote na biso tika ite nzambe lakisa yo yeba kotanga mikolo na yo ozali na mbula boni otikali na boni nini ose osala kipo na nzambe bato mingi balingi mapamboli na nzambe kasi balingi nzambe ya mapamboli te nalingi koyebisa yo mutolela kaka nzambe apambola yo eske olinga nzambe yango tolingi mapamboli ya nzambe me tolingi nzambe yango te nzambe aza koloba na biso mikolo na biso eza moke mikolo na biso eza moke mituna na tongo oyo mama na likambo mukolo na ngai ya suka ekozala boni mukolo yango ya suka ekozala boni eske ekozala bato mpe batatola mpo na yo po oyo bakangi na se likolo mpe bakangi ezala bato mosusu akufika boye bato bazoloba na quartier bolonga bolonga na makelele botika kende tata wana mutu mabe botika kende mama wana abebisa quartier me yoka tata bato baza kolela tata ya boboto tata ya mawa asaleli nzambe na ye na kimokolo na ye 47 ans muyembi ya solo ebongo yo musala oka kotola basali na nzambe yo basket na oka kotola basali na nzambe na simozolo nzambe pamula ngai mokola so kende wapi tala ya tozali kosala tata oyo komba na ye nzambe nzakomba asali mboka na ye asali azimutu ache apesi principe abika motindo ya alingi me yo bachona mboka mokolo mboka ozali kopika na motindo na yo te soko lingi kotosa mobeko na nzambe te longola mokili oyo kende osala mpe mboka na yo me soki kati na mokili na tata nzambe esengeli totosa mobeko na tata nzambe loba amen. Nzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kampa tila nzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kampa mono nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena
Mononza mingeti mona malweti vanganga sadile notangubu ena mabanza mamiki mabanza menoko Alléluia Zilanza mbikezi la zenoko Yetisa nilanga koso utangudira Mambunga nemuketika Mabanza mamiki mabanza menoko Zilanza mbikezi la zenoko Yetisa nilanga koso utangudira Mambunga nemuketika Gekwa dibundu Mukya mawetita Vonzambi kakena koko Gekwa dibundu Mukya mawetita Vonzambi kakena koko Wetisola nzila Iu nasadila Zilanza Vivo ya satana Wetisola nzila Iu nasadila Zilanza Vivo ya satana Mabanza mamiki mabanza menoko Alléluia Zilanza mikezi la zenoko Yetisa nilanga Koso utangudira Mambunga nemuketika Mabanza mamiki mabanza menoko Alléluia Zilanza mbikezi la zenoko Yetisa nilanga Koso utangudira Mambunga nemuketika Unapasi ngetita Dada utondele Umatanga ngetita Tondele Unapasi ngetita Dada utondele Umatanga ngetita Tondele Umayela ngetita Dada utondele Umatanga ngetita Tondele Umayela ngetita Dada utondele Umatanga ngetita Tondele Mabanza mamiki mabanza menoko Alléluia Zilanza mbikezi la zenoko Yetisa nilanga Koso utangudira Mambunga nemuketika Mabanza mamiki mabanza menoko Alléluia Zilanza mbikezi la zenoko Yetisa nilanga Koso utangudira Mambunga nemuketika Mabanza mamiki mabanza menoko Alléluia Zilanza mbikezi la zenoko Yetisa nilanga Koso utangudira Mambunga nemuketika Mononza mingeti mona Malweti vanganga Sadile notangubu ena Mabanza mamiki mabanza menoko Alléluia Zilanza mbikezi la zenoko
mabanza mamekei mabanza menoko zilaza meke zilaza noko etisa kilanga koso utambudila mambunga nemuketika Bekwa dibundu mukia mawetita Bonzambi kakena koko Ngekwa dibundu mukia mawetita Bonzambi kakena koko Wetisola nzila iu nasadila Tilanza Vivo ya sana Wetisola nzila Iu nasadila Tilanza Vivo ya sana Mabanza mamekei mabanza menoko Tilanza meke zilaza noko Yetisa kilanga Koso utambudila mambunga nemuketika Mabanza mamekei mabanza menoko Zilaza meke zilaza noko Yetisa kilanga Koso utambudila La liberté mpoete bazali subo mokote Yangwana tozali kolongola alliance oyo pona kotika mama kimia en tant que veuve abatela bana papa Paul atikali bana baye tozali kobondela soki tosilisi kobondela mama ko clôturer na prière pe tokosenga protocole kozwa sekei tozali kokende na corbia pona kotika nzoto tokende na lilita mama major obubu akoya kobondela pona libota pe pona veuve oyo papa atikeli biso ozali nzambe mosusu azali te pe akozala te amen yo oleki likolo bamba te ovandaka likolo na bapouvoir na banguya nyonso ezali na se na ntango nani akokani na yo yo kosi na yuda tala tina oyo biso tolingi kotika libota oyo na maboko na yo moko penza po toyebi ete na maboko na yo bakozanga eloko te na maboko na yo mabe moko ekokweyela bango te po ete yo protegeaka na moi oprotegeaka mpe na butu na ntango bango bakozala distrait yo nzambe okozala distrait te ntango bango babanda olala yo olalaka pongi te tika miracle na yo mpe nguya na yo nzambe esipa bango po ete mpo na baoyo ya yo sala enclos monene obombaka kaka baoyo ya yo bao balingaka yo bao basalelaka yo babombama na malamu na kati ya clôture na yo nde kuna toyo kosokisa libota oyo o nzambe ntango bakotuna papa aza wapi tika yo monanaka lokola papa wana mama kotuna mobali aza wapi tika yo monanaka lokola mobali zala solution mpona baproblème nyonso ekoya liboso na bango tondimi ete oyoki libondeli oyo na kombo na Yesu Kristo amen amen tika kimia na nkolo ebila biso nyonso oyo baza kozonga bandaku mpe baoyo tozali kokenda bango na cimetière annonce ya suka na kopesa papa na ebite Nzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa Tila Nzambi ena pasi emyangala simbeno
l'oiseau kyampa mono nzambi ngeti mona malweti vanganga sadile notangubu ena mono nzambi ngeti mona malweti vanganga sadile notangubu ena mabanza mamiki mabanza menoko Alléluia Zilazambi kezi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika mabanza mamiki mabanza menoko Zilazambi kezi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika Gekwa dibundu mukya mawetita bonzambi kakena koko Gekwa dibundu mukya mawetita bonzambi kakena koko Wetisola nzila iu nasadila tilanza Vivo ya satana Wetisola nzila iu nasadila tilanza vivo ya satana mabanza mamiki mabanza menoko tilanza ngekezi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika mabanza mamiki mabanza menoko Zilazambi kezi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika Unapasi ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele Unapasi ngetita tata utondele umatanga ngetita tondele Umayela ngetita tata utondele Umatanga ngetita tondele Mumayela ngetita tata utondele Umatanga ngetita tondele Mabanza mamiki mabanza menoko Zilazambi kezi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika mabanza mamiki mabanza menoko Zilazambi kezi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga mabanza mamiki mabanza menoko Zilazambi kezi la zenoko Yetisani langa koso utangudira mamunga nemuketika mabanza mamiki
mabanza menoko Zila zambi kezila zenoko Yetisa Koso Tamudila Mamunga Nemuketika Oh mfumu Zila nzambi Basi Emyangala Simbeno L'oiseau qui au Kiamba. Alléluia. Mabanza mamiki mabanza menoko Zila zambi kezila zenoko Yetisa dilanga Koso utambudila Zila nzambi ena Pasi emyangala Simbeno L'oiseau Kiampa Zila nzambi ena Pasi emyangala Simbeno L'oiseau Kiampa Mono nzambi ngeti mona Malwe tivanganga Sadile Notangubu ena Mono nzambi ngeti mona Malwe tivanganga Sadile Notangubu ena Mabanza mamiki mabanza menoko Zila zambi kezila zenoko Yetisa dilanga Koso utambudila Mamunga nemuketika Mabanza mamiki mabanza menoko Zila zambi kezila zenoko Yetisa dilanga Koso utambudila Mamunga nemuketika Ngekwa dibundu Mukia mawetita Bonzambi kakena koko Ngekwa dibundu Mukia mawetita Bonzambi kakena koko Wetisola nzila Iu nasadila Zilanza Vivo ya Satana Wetisola nzila Iu nasadila Zilanza Vivo ya Satana Mabanza mamiki mabanza menoko Zila zambi kezila zenoko Yetisa dilanga Koso utambudila Mamunga nemuketika Mabanza mamiki mabanza menoko Zila zambi kezila zenoko Yetisa dilanga Koso utambudila Mamunga nemuketika Unapasi ngetita Dada utondele Umatanga ngetita Tondele
na pasi ngetita tata utondele mumatanga ketita tondele mumayela ngetita tata utondele mumatanga ngetita tondele mumayela ngetita tata utondele mumatanga ngetita tondele mabanza mamekei mabanza meloko zilaza mbikezi lazenoko yetisa kilanga koso utangudila mambunga nemuketi mabanza mamekei mabanza menoko zilaza mbikezi lazenoko yetisa kilanga koso utangudila mambunga nemuketi mabanza mamekei mabanza menoko zilaza mbikezi lazenoko yetisa kilanga koso utangudila mambunga nemuketi mabanza mamekei mabanza menoko zilaza mbikezi lazenoko yetisa kilanga koso utangudila. Zilanzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kampa Zilanzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kampa Mono nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena Mono nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena mabanza mamekei mabanza menoko zilaza mbikezi lazenoko yetisa kilanga koso utangudila mambunga nemuketika mabanza mamekei mabanza menoko zilaza mbikezi lazenoko yetisa kilanga koso utangudila mambunga nemuketika Ngekwa dibundu mukya mawetita bonzambi kakena koko Ngekwa dibundu mukya mawetita bonzambi kakena koko Wetisola nzila iu nasadila zilanza bivo ya sa susu Bible lo bete to utaki na mabele pe to kozonga na mabele akokisa kitango na ye sasa epitoli kokokisa maloba na Nzambe kuna kozongisa kokaki ebongo ya ngai ebongo ya yo nilengele po ete mokolo moko ezala ya ngai mokonso ezala ya yo mpona papa esi tozali putulu mpe tokozonga putulu
tolingi kobondela mukano na yo esalamaki na libota oyo na oyo moko opesaki biso tata Paul toko osepelaki ete azonga mboka na yo na mokolo na lelo mabele ezonga mabele putulu ezonga putulu wana ezongisi biso ye Nzambe tata Paul azalaki mosali na yo moko te na kombo na Yesu totelemeli molimo nyonso incantation kati na cimetière oyo kati na nkunda na ye wana molimo na yake epai na yo mutu moko te ya mokili asalela molimo na ye koloba ete namonaki ye na butu namonaki ye na ndako na lopango Nzambe ya ye esili na mokili oyo tika molimo na ye akopema na kimia kino mokolo yo Kristo oyo akozwa ba oyo wapi basalelaki yo na mokolo na suka. Merci Nzambe totondo tokumisio na bondeli mpo na libota atiki te Nzambe bango na biso totikala bomoi boyokana ezalaka lisusu te nguya moko te ya molili eya na esika oyo mpo na kosalela molimo na papa na biso asalelaki yo bomba molimo na ye mpe bomba mabele esika wapi te kotya ye bobele na kombo na tata mwana mpe molimo santu tobondeli makambo nyonso amen. Papa
tila nzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa tila nzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa mono nzambi ngetimona malweti vanganga sadile notangu mikolo solingi osabone obetika point Kilongo TV. Kilongo TV. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC, a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, et pas Fiston Bassene, à besoin que tu aies. Maringa Septande. Maringa Septande, c'est là, je t'explique. Allô, Maringa Septande, FB International. Na Kasavubu, elle sait que c'est na Kasavubu. Ça va sauter na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frettes aériennes et maritimes. Awana FB International Business. Biloko et komaka peto zwaka. Komaka peto zwaka. Pour plus de contacts, International, FB International, FB International, FB International, FB International, Balobi Kunande Masolo Yakati, Mosusu, Olela, mais FB International, Yangoni Masolo. Mikolo, solingi osabone, obetika point. Kilongo TV. Kilongo TV.